na poche. Pour votre gouverneur, Bissokane tout le monde a Nyamaza l'importance. Pour un blanc, dans un film, Nyama était un personnage. A joué qui n'a d'Élise, n'a Élise Sénat. Vous comprenez? Même dans Nyoka, il semble qu'il caché. Et puis moi je pense que Azoy caché plus qu'avec les risques Azoy caché plus que moi je suis sûr. Mais il pourrait avoir une main derrière. La main noire peut se trouver derrière ça. C'est ces gens-là qui veulent profiter, qui veulent sucer M. Caleb Batika. Batika vraiment. En tout cas c'est déplorable. Et puis qui sème le vent ne récolte que la tempête. Au Nico chez Garobi. Quand tu sèmes le vent, attends-toi à la tempête. Et télé pas télé M. Caleb. Mais lui peut télé parce qu'il a présent à la bana ou un peu à foutre à monnaie des singes. Combien d'acteurs ont quitté son groupe pour se retrouver à rater? Nous sommes fondés. Désolé. Vraiment, ils n'ont pas si mingi, ils n'ont pas si mingi qu'on soit président Caleb. Na mon nom de président Caleb, tu vas commencer à gagner mingi. Ils ont ça vraiment pas si. Ndé qu'on a Caleb, bazan ndé qu'on a biso. Bazan ndé qu'on a biso. Abandi musala na ye. Ti maleme nzamba sungie na maye nene o azanango le lope oyo. Biso tu n'as pas Caleb. Tu n'as pas Caleb. Donc ce Caleb na mon film moka tcheso ki wapi. Moi ngai talinga na nini. Na Hollandais l'été. Et puis contrat on a contrat les arrêtés au tourner aussi c'est OK. C'est long biso na ndenge mboka na biso ko kende za bongo. Donc il faut landela mutu te ke mutu na saki bo biso eza bongo te. Donc et donc ça la passe yango wana parce que Caleb azande ko na biso. Neti lokwa ngabo Gabriel boy na tumbola ke mingi ayebi aza secrétaire na kati bomoko. Na menake vidi soka lobika likamnga na ye. Boyete na meneye au mapu to na so oseka. Wana tika ngapi na za na oseka na ngai. Donc, ça passe, il y a des gens qui ont ambiance, tournage, plus que des parce que tu as naka erno surtout. Donc, il y a des gens qui vraiment passe na motema. Moi na Caleb aza awa o Caleb aboti akoli ici. Belinda bonjour. Bonjour maman. Belinda va sexy. Ah maman, bafundi bino bafundi bino musana moko melaka batu mambongo, bino boyokani bolobi bon, tozo sala film oyo ezo suka awa. Mala moko paf. Boke ko lela ngosoki 10 000 soki 12 000 na zo yoka. Maman Gabi. Soki ya solo e kale bazoki dimo. Azaki nana. Nana azaki témoin ya kale. To la nakabuluba ba tuti. La fille du serpent ngapela jouaki. Ce qui ngapela ko funda kale. Élise a joué qui filme là, il est mon côté. Sa mère était là où Azala et maman Esther. Son père était là où Azala qui bingizoyo. Maman Gabi, il y a des gens qui ont mon côté. Na ba filme. Na sina joie na jouer pourquoi na. Na ibike na zo répéter yango kaka. Thérèse a joué na banyoka banguma mibale. Balingi na nzoto bango mibale ba telemisi mitu na bango na elongi. Ba tchaka pe mutumbeli te yo mom to konzima role wana. Biso no sokuna. Est-ce que Caleb et nani Thérèse a quelqu'un pour porter mutu plainte? D'abord nyoka po bazoyer ba futaka. Oh, attends, tout le monde a beaucoup la nyoka ne olinga nyoka ne bima sake ba futa muta sake nyoka ba futa vous comprenez avant nyoso wana ma papa présent qui a tout ni même ngayo Belinda okokoka ko jouer na nyoka na bi na okoka na ngate présent kala ngate c'est mon président ngana utini pas na kida inate ngana utina ndako na biso mama na groupe Sina que je suis là produit à Caleb et loko Caleb ngayo na produit na ye so lelo na ye bani bamboka nyoso na kenda batu bayambakanga na liaka bien na melaka bien na zalaka bien eza grâce à Caleb to bossa na makambo po na nini ko bossana to bossana kwa leza ko ngana telemeli mangwau na banana ndenge ni mangwau ata melinga mbongo ndeno telemeleke parce que asalinga yo na za Gabriel na zo profiter muke na sima na ye mama babenga ka Elise bande ko na ngai Elise ezala ite bakena ndako neke Elise zwanyo ka jouer te. Bon, vraiment, ça m'a dit ma fuite au matin. Ça s'est calmé, c'est calmé. Bakena ko zo Elise te kenanda ko ke ya ko jouer non. Ma soeur, je t'aime beaucoup et to uti no mboka moko so ke inda biso na baswahili tozo ngambango. Nande ko na yo. Bino be bato uta ba mboka nkuna bozo na vitesse ko le kabiso na kasi ya. Ma bé, bien te. To ko zo ngamboka moko mais ma soeur, je te dis une chose. Muto azana simo azo chumba azo tindika wana. Zamu, toi on a vu moulai. Tu es encore très jeune, trop même. Moi c'est plutôt, vous êtes bien. Nana ngo oyo azotindika yo pour salir nanu kombo na yo moko
obebana na biso bandeko na yo parce que mutu azobebana na papa na nga bebani na nga mutu azosala mabe papa na nga nini kozanga po abomanga mwana eloko moko te. Elise batunaki ye mama Gabi batuni ye babi mama j'ai moko eza awa okokoka ko jouer parce qu'il faut jouer na nyoka. Oui président okoka tango antini président OK tokuta avant wana toutaki kosilisa ba fille ya Rafia tolataki pe ba Rafia batiaki pe na nini elekai pe na Star Time parce que biso toza na chaîne na biso otofungola na Star Time. Star Times a un problème na yong to jouer te. Star Times est une chaîne na biso ezana Sinark TV. Tant que tu jouer film et qu'on est capable na Star Times. Vous comprenez? Tant que tu jouer la Bafi à Rafia, tu sais ici, mais tu es kobanda, tu es attaquer la fille du serpent. Elle l'a accepté et elle a joué. On était tous contents parce qu'elle a très bien joué. To se pena a joué bien parce que ma kasi na ko jouer na nyoka biso na sina to ebi mutage kasi bino ko vana ba nini na intérieur boyebi banyamati oui mutu akokaka na sina ko jouer na nyoka ezaka Teresa mais na minute na Teresa pas na makamso ba ndosa yango to zana posa fille c'est pas Teresa aza mukolo ozo pourquoi to zana posa ya jeune fille pour abima la fille du serpent yango tozwaki Elise aboyaki te mama soko boyaki bayamba kango na makasi te président Caleb atiaki yo arme te ke o balobaka o mukama te ezalaki na voix normale okokokoko kanzimi a joué film pourquoi les faut comme un problème pourquoi les loko misaye loko la nguba ça fait mal ma chérie t'inquiète peut-être bazo benga na bakuzu mais en réalité au fond de ces gens là ba contenté même ba Gabi o ba vandia na ebisi o ba sepela na yo te ba olingelo ko salite ya entre nous to mesana to muninga za na problème ya kimia ok bon linga mutu mususu asala mutu mabeke mutu ozozala na ye ozoboma muninga kaka boye kala bazana nini oyo ozolinga ono ekala bitina même soki ezalaki ezambongo na ye pourquoi il faut tcha mutema kaka moto ki ba pesa vraiment na monde oyo de cheke yo pesa o tourner sanga ba film o futanga combien et comment ya compréhension to comment kosolola ya kosolola musala za kasuna mbongo malongati na koki ko ya pe ba Gabi na tourner pe apesinga tamsa ta infanté là merci pour nos souvenirs je sais pas lobile biso na problème Gabi ozalate oh ya mbau atana butu je vous dis atana butu ko tele makini mbau ndenge moko soto yoki yo za na problème Elise ngayo kutu pona ande kono yebi oyebi nde to solo mimi mikolo na oko ko bengo te pour passer les kina mutema oyebi déjà que soza na likambo ko na yoki ki ata Elise zo kabo na benga mbangu mama boni santé nini tout ça on est toute une famille. Pourquoi comme tu na bambeli pourquoi toujours gagner ni to boma na biso na biso c'est pourquoi ce poto ba lo lingani te bana raison oui parce que ça va moto ko na ni biloba non batuana bana mitu ba lo ba ke loko za solo parce que wapi bolingo ya papa na mwana wapi bolingo ba ndeko za wapi donc eza pasi Sodome na Gomorrhe ya nini mboko kaika bola biso pona nini pe est-ce que tu as salaki caché na yo ozokozwa ki ango te ndeko na ngai pona nini pourquoi je te dis vrai et bato bazoyoka ngai eza na mutu te o asepeli na makambo Elise asali mutu te eza surtout na monde na biso eza même ba mama o bavandi na bandako ba otala biso basepeli nango te en tout cas basepeli nango te parce que ya no monde à théâtre teza no toza bandeko biso nde toza awa toluka nde soki mutu moko aja libanda asali ndeko na biso moko mabe biso tokima nde mbango tokende na parquet totonda kuna na parquet tolobaka ndeko na biso se totiema ke gouvernement eye bazweli biso solution et non biso tokoma susu konyokama kofingana kokangama kuna fundi muninga bakangisi muninga kuna sali boye en tout cas ça passe. Elise ndenge aza na yebi ke Gabriel alingaki mingi vraiment alingaki mingi ayebi yango bien mais eloko osali
nga na koko kosa te ke na kosa ke na sepeli non na sepeli te osali mabe Elise osali mabe avant kosala likambo fa ko tuna pe baninga tala boy basolaka tala likambo esaimbo tala likambo eza ba misusu ko ba ko tuna ba ko loba nao te mama kosala ngote mama tika kosala ngote omona bate beba nga ba loba no kosala ngote mote ampeli ngeke zonga sima olinga kosala ngote mais ozo loba no ke no Elise sala yango motema mabe aza motema malamu te mutu malamu na mokili ezaka nzambe mutu to aza na erreur na ye ya kofunda président Caleb en tout cas na sepel na moté président Caleb akoza na erreur na ye to boyi te ndenge toyokaki pare soki bazwaki soki mbongo faka pe so tanda bapesaki te to boyi te mais ya kokoma tina niveau parquet kokatele 200 000 yango ateka mami la chaque na bana po apeso 200 000 to sala nini ata yo moko pena na ndeko nanga en tout cas penza en tout cas retirer plainte wana ata soka katela ki olingala ata soka lobaki no mabe boko koma na ba niveau wana te kala mingi te fatu kai ba utu kozana problème na soki chaîne moko e kingo basali ya kofinga ka ba abenga kingai abena ndabu ye tala ba basali kombo na yo na ngai ngala yesa na bina ye na sina makambo na sina lemba yango naza na tante elingai ko mbaka ba parquet mais ba pekisi ye asali nini atikaki faut vraiment koyoka faut to lingana famille mobimba yango yo to lingana papa moto vraiment faux ona kasi so babomi nga eza pasi nani ndeko nanga fali maswaku eza pasi na makambo esalami nazokoka kukoloba te amona batournage nyonso tozokende ezosala biso pasi c'est-à-dire so tolobi actualité na batournage na biso eza oyo te tokosi oui tozoloba oza mpe kaka ndeko na biso oza moto otravaillaka mpe na biso saka mosala moko na biso vraiment na ndenge ya temps normal tokende nde par exemple tobi Star Time efuti président Caleb Mbongo mpo afungola Star Time wana chaîne Sinar TV ekota na Star Time afuta Mbongo et puis Mbongo wana eza moins de 3000 $. Biso nyonso toyebi yango mpo ozwaka accès ya kokota na Star Time eza plus de 5000 ti likolo sikoyo soki Star Time afuti ye Mbongo est-ce que Mbongo wana eza kaka ya la fille du serpent to eza ya mosala oyo Sinar ezosala parce que toza na bagroupe ebele oyo elekaka na Sinar TV oyo etalama na internet te na Star Time toana bagroupe ebele prévale biso tolekaka kuna c'est qu'il faut bagroupe nyonso wana mpe déclarer que bafuti président Mbongo il faut mpe apesa biso quelque chose parce que tozosala œuvre d'esprit vraiment okanisi mabe akanisi mabe kaka ndenge ndeso fali maswako alobi mama okanisi mabe il fallait pas esopi mabe il fallait pas bato siko bazokanisa ondire oza na posa Mbongo sikoyo yango ozoluka soki ndenge nini na ndenge bato bazoloba tozocomprendre très jusque là eza nini ondire eloko moko eza na se ou wana posala ou rankine moko eza na se wana ana prouvé oui soki eza kaka likambo soki eza kaka ya soki eza kaka yango je crois pas oui wana raison taloki kobimisa eloko moko soki eza kaka filme toza na bafilme ebele nga kuna sa bafilme esa basuccès ebele mpe ozuta mosusu princesse expose ye totosala filme moko ama Natacha azo embrasse zo comprendre bazwi mpe ka parti wana yango batie mpe affiche donc toloba nini Natacha ya motse biso mpe caché aya mpe bon ngai lokwa botindi nga baembrasse nga mobali na nga ta mosusu aboyi ngai il faut bofuta ngai ota apporter biso plainte na parquet tozala mikolo mama place nga na bengo sikoyo na kombo oyo pena eza Elise elakisi Elisa voilà kombo mama na nga donc ozokwa ndoi ya mama na nga mama zonga nsima kanisa ndenge oyaka tournage ndenge ozalaka na libota ndenge tosololaka ndenge elekelaka ndenge famille oyo tocréa koboma ngo te mpo na eloko ya moke Mbongo esilaka nayebi biso eloko moko ngai nazala na nyongo ya moto nyongo wana ezalaki ya 1000
ngai nasalaka mapa wana nazwaka bénéfice ta mosusu ya $20. $20 siko nakokangisa yango pendant combien de temps mpona futa nyongo ya $1000 elianga motu na leta nandimaki nakobanda kofuta mais chaque fin du mois na bandopesa $10. Oimagine beta siko $10 mpo leta akokanga te lokolo ndimi esili beta siko calcule $10 ekoma $1000 combien de mois beta siko machine mama mbongo ya mutu oyo ta mosusu azosala baeffort mpo azwa moya kobokola libota abatela groupe na ye azwa mwana moya kofuta ndako asala bafilme oyo yo yaka kotourne olingo ozwaka ebele boye na facilité ozalaka na kimia te eza ko bomi motu oui bomi motu mama place oyo batovanda pena atozongia mbongo yango mozomonaka ezoswanga esalanga pasi ezozonga yo na mémoire zala mokolo retire plainte tozala famille ndenge toza famille oza artiste soki otiki mosala oseka okoti ndako ya libala to bande commerce mais atozosala commerce yebela baartiste bakoyede mpe maison na yo bato bayeba ngo parce que oyebi vérité ke ndenge toza boye promotion ezalaka ya baartiste donc moto azoya kocuka yo wana tortire ye ondire eza na motu moko fali masoko ondire eza na motu moko boye azoloba na yo oyo azoloba no bongo vraiment ndeko na nga na so alingi yo te oyo azoloba no bongo alingi yo te kesala ndeko no mabe funda ndeko na yo sala boye alingi yo te baforce na biso tolakisaka yango na bato misusu vraiment biso te force na biso tolakisaka yango na bato misusu bato misusu bango na force na biso biso moko tolakisa na baforce te parce que ça veut pas dire que nga Gabriel so nakomi otambola na jeep nde nakomi na mbongo ebele te so nakomi nasali boye nde nakomi na mbongo ebele te mpo bayeba mbongo na nga motu ye moko nde ayebi mbongo na yo keno azwatala mwa 1 franc mama na nga nayebi na makambo te makambo ewuti wapi mama na nga Elise nazokamwa makambo ewuti wapi oya minene boye ofundaka président Caleb toyebi te président Caleb ile bosololaki afingaki yo to mankaki yo respect yango epesi okanda okomati na niveau oyo toyebi te